qui, où? Question sa réponse. Vraiment. Des réponses na sala nini na préféré na fanda kimia. Rappelez-vous na parle tiko yeso asunga tango batuna kie nani asungio alubi na bango na yebie lokote kasi alubi na ga swambetu tambola pekende na zwimbetu na tamboli na ke c'est tout ce que je sais. Bino baye bome sana komo nangana pasi pogo yeba kezangai. C'est vrai. Lisusu bome sana komo nangana kosenga senga pobo confirme. Pwelo nginanga ekoma lokola ya kalandriye ya mpasi. Olingyo mona mpasi monanga. Ah bon? Olingyo mona mpasi talanga. Mote mama be. Mamo bolango nege nini nasibo menu. Bina ngai zambe to tambola kende na sala ninyo na tosise kotosa na kamati angambe tunake mama Elena oyoki papa zambe to tambola pekende na zambe to na tamboli na ke c'est tout ce que je sais. Makanginga minge lelo longo lingana mawa na yo Disipe minge lelo biki singana mawana yo Basui confusion pa komyo mituna pa question ebele alongi ndenge ninye a komyo batela bomo inanga ya lelo na swibi loko nanga atenga na nzela tambola Kanga Olobini Nanyango na mokili aya pote hanyo kwa makaka kango Nanyango na mokili zabatinda kaka pote yelanyo kwa maka biso baso bana ya zambe moko amona kabisa baso kasi moto na moto na ngonga na ye la rumba avec conviction Bwakimuni ya Simba mamichika jina loboko
Tobi na rumboyo Jingoi Tele maobine lanzambe Mupenzi ya Bete lanzambe lindanda di